Monatie botalelanga Congo température ya mama Rosette la fleur na dambu c'était nakobanga te. Par contre nasepelaka nde makambo masa baosala mpo nayebi ke nakosala yango obligatoire. Mokolo moko talaka na TV tia koyembanga, mokolo moko te Ferre aleka na TV akoyembanga. Kosala acoustique eza devoir ya motu te. C'est pas de Ferre qui a commencé acoustique, mais nga moko, par rapport à ce que je fais, je vous assure, oza décidé sur cette chanson. Nga moto naza na makambo na nga, bazoboya ngai. Baboya kaka na nga, bazoboya ngai. Nga moto nazalaki mvama na nga, bazoboya ngai. Eza na kati. Benga da Fally Ipupa. Fally neti oyo tosala baclip no esili, so benga ata Fally non dicap, tosala no eloko moko. Non, biso toza bamisien local te. Musicien oyo atambola monde entier, bazolongole na mboka na ye, azokende beta na pays étranger, azwi visa, il faut le respecter. Yo kondimake lelo oyo toluka naza na dage ye baba na bato osani mpa na biso, bana na miki wana bazwaki epa na biso. Tonton, tonton Gibson, tonton. Monatie botalelanga Congo température ya mama Rosette la fleur na dambu. Congo température, Dorcas Bolokoko, bonjour na babone tout ya Congo température. Eh ben, balingaka nga, nga pe nalingaka bino tellement mingi. Nzambe alola apambolela nga bino kande to bandaka. Balobi bana Nzambe babandaka toujours na mama Nzambe. Nzambe apesela nga bato tout baza na ba problème ba solution, ba oyo pe baza na maladie bazwa ba guérison kaka ndenge ye moko alobaka. Au nom de Jésus, nyonso ezosalama kitoko. En tout cas, merci beaucoup na maman Rosette la fleur d'Ambour, merci à champion Wadol depuis La Rochelle et pourquoi pas à papa Bovik Maswa Lambert Kouka de Paris, à ma tante Chantal Elonga depuis Paris et à maman Elissa Bokoma, hein, depuis Paris, et puis à ya Papine qui n'a porte-monnaie dédié boza tellement ebele Richi Kapinda R9 ba balinganga ba soutenir. Merci na yo muto za branché en direct à Congo Température. Et voilà, mokolo lelo na mbeli bino asala da mamu na ye. Toloba bientôt là tokozapela oka bien akoma mpe oyo akoma kala, toyebaka ekala banesi eleka kala epai ya Koffi Olomide, mais lelo azo évolue ye moko, asali makambo ye moko. Bientôt là tokozwa eloko na ye na nkombo ya Gibson. Toza na ebongo na plateau na biso. Musée efungolelanga plateau parce que balobi lelo tozobeta sel actualité, ya balobi actualité n'oblige ya koyamba bato esengeli, bastar oyo bazocartonne, bazosala makambo kaka ndenge epesaka bino moko boyebi kaka ndenge tosololaka. Champion Mulumba depuis La Rochelle, balobi l'ami intime des champions Wadol, eh. Bonjour. Oui, bonjour Dodo Dorcas. Ça va? Ça va bien, Dodo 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 Dorcas. Tala ndenge ozokobangisa mibala bato na bandako. Dodo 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 Dorcas. Ouais, ça va, Dorcas. En tout cas, merci beaucoup. Je crois que la banda bosepeli déjà komona ye mikolo osala ba émission pas tellement mingi, mais namona ira mibale te, mosusu yango eza ya misato tokolobaka bongo kasi. Nazolota mosu 18e. Oh, tikala baboye ya solo. Oh. Ba 18e émission te oyo. C'est kolanda te. Ah, pour nalandaki deux émissions ya Diva Mbela, ma copine chérie. Nalandi aussi ya confrère nanga Prince Bakali. C'est propre. Diva Mbela. Mbela Mbela. Ah oui, une fille qui parle bien ya Sara Ntoro oloba. Merci beaucoup. Eza première fois toyamba yo na Congo Température na olinga mingi un mot mpona baabonné et puis na bafanatique tout oyo bakotala yo. En tout cas, d'abord merci à trop. Nakopesa mbote na bafan na ngai ndenge bolanda ngai na monde entier. Nayebi ke ebele bazo babi bon Gibson. En tout cas, cette fois-ci, cette fois-ci, cette fois-ci, d'accord, azoboma po ke cette fois-ci ezala bien. Donc mbote na bino mingi bao baza toujours confiné lokola biso na Kine, mbote na bino na poto mpe déconfiné, mbote na bino. Vraiment nazali mpo na bino. Soki bolingi bolanda biso vraiment mingimingi na basite ya boye, mituna kutu nano nayebi te, mais bolanda kaka po toyebi te. 100% polémique, eh, boyebi bino moko 100%. 100% polémique. 100% polémique awa nga nasakana nanga te. 100% polémique, donc naza songisongi moko so na bandi awa. Banda kaka. Totonga non, parce que lelo totonga Fally, lelo totonga Ferre, lelo totonga Koffi Olomide. Bango misato wana lelo tosala mama na lisongisongi, totonga bango, eh, totonga bango te. Bato baota biso, ngai na yo totonga, eh, tosala songisongi. Faut bato bata bacomprendre eloko tosala, ngai na yo. Merci beaucoup. Voilà, nasepeli mingi koyamba yo parce que la première fois tozala na plateau na biso mokolo ya lelo. Vraiment merci na ndenge ondimi invitation na ngai na mokolo ya lelo. Boni d'abord baconfinement, eza eloko ndeni? Non, ça va, ça va. Dieu nous garde en paix, en bonne santé et en sécurité. Mes condoléances na bafamille nyonso oyo bauti koperdre bamembre ya bafamille na bango. Eteya biso oyo totika, totikaka esongisongi, eza mabe. Kotongaka bato eza malamu te. Nzambe alingaka bongo te, bongo te. Nzambe alingaka bongo te. Bisongisongi, Nzambe alingaka bongo te. Donc vraiment eteya biso. Franchement, en vrai toseka, mais eza makambo oseka te. Eza makambo oyo elobama depuis des siècles, des siècles, mais eye kokóma na moment oyo ekomeli yo, mais okufi te. Donc elobi te ke toleki bango bakufi, et non, jamais bango baleki biso. Toza toujours ekelamu ya Nzambe. Donc nga, mpo na nga, etei ngai na makambo ebele, efortifie ngai. Namimoni nani naza na mokili, namimoni naza nani. Ete yo soigne mpe na bandeko na yo bamusicien, bosololaka mpo bamusicien bozala mwa bato? Oso bandiki émission mbala moko. Nga déjà nde nalaka boye. En vrai, je parle avec tout le monde. Nakinga Gibson, nasololaka na moto nyonso, quel que soit comment kombo na ngai Gibson na nga likolo na ngai to se na ngai, je parle avec tout le monde. Nazala problème na motu te, mais motu ntango mosusu nde nalobaka boye, mosusu naosepela te. Omoni, asepeli na ye kaka te, pamba kaka, mais bosona mpe na ye te. Donc moi, pour moi, avec mes collègues, avec mes amis, tokabanaka na mosala, chacun ake kosala vie na ye, mais comme ça là, on est des amis, on est des frères, toyaba na Congo. Et puis voilà, je suis bien avec tout le monde. Voilà, merci beaucoup. Toye kokota na makambo etali mouvement na yo. Boni boni basango ya mouvement? Non, ça va, orchestre eza bien et Dieu merci. Malgré tout, bamalade ezalaki, mais Nzambe aportaki biso grâce. Bango to baza en vie. Bafamille oyo bakufelaki bato, bamembre ya famille na moke, Nzambe asungaki, tomeki koaider, kotia mwa loboko, mais bango tout baza en bonne santé, on est bien. Voilà. Studio ese esili? Studio esili déjà? Non, esila kala. Tozwa quand? Baclip na ngai nde naza awa, naza na 5 clip na nga sur 7 chansons po album na nga eza long chemin, nzela molai. 7 chansons. Donc eza na 7 nzembo pamba. Babaka mingi bazala yango na motema malamu. Kozela yango teke soki oyoki mbala moko bandi koloba makambo oyo olingi oloba selo oyo eza na nzembo te, mpo nuyaka ndeko na yo te. Donc bozala motema malamu ntango omona mpe na miso ya malamu, ntango mpe koyoka na mato ya malamu. Donc bozela yango. Mais nga moko, par rapport à ce que je fais, je vous assure, bozala déçus te. Sur cette chanson, nga moto naza na makambo na nga, bazoboya ngai. Baboyaka kaka. Na nga bazoboya ngai, nga moto nazalaki vraiment na nga, bazoboya ngai, eza na kati. Voilà. En tout cas, je crois que bandeko boza na bandako, bosepeli koyoka susu voix oyo emanka bino kala. Donc bosepeli, bozongi na basérie wana. Donc merci beaucoup na bato tout boza branché. Et voilà, lelo tozwi yo, actualité n'oblige kaka nde na informaka bato tout balandaka biso. Tosala mosala ndenge eza kosengeli. Tomoni baninga basali baacoustique, tokoloba baacoustique, Kabosi asali, Ferre Gola asali, Tade kutu, Tade aza moto kutu yo otikaki même pas, aye asali mpe acoustique na ye. Mais acoustique yango, yo ozoboya yango? Non, non, ça veut rien dire ça. C'est pas ça. Soki baninga, bandeko, bafrère, bacollègue basali eloko ya malamu, ekosepeli nango, il faut ndima. Mais yo ozondima yango, tozoboya yango. C'est comme si bayembi bien te. Non, nga na bino, ngai ye moto pose nga question, akoma opesa réponse na question na nde nga na répondre te. Donc eza mabe te, ezalaki, eza projet na nga te, c'est pas un projet na nga, mais komekola motu oyo asali mosala ya kitoko eza mabe te, eza malamu. Eza lokola olati kitoko, nga mpe olinga un jour nasati kitoko, ta mosusu koleka yo. Moto amoninga: "Ah, t'es bien habillé." Oyo ezalaki inspiration na yo, nga te, nasepelaki na yo. Donc soki moninga abeti acoustique eke baninga balandi, eza mabe te. Faut que nga kanga nalanda kaka mpo esangani. Kasi eza mpe bien te. Mais voilà. Kolongola mpe oyebi olandaka kolongolaka mwa mwa yango batindi parce que olobi nango déplique Ferre Gola apesaki bino devoir tous les musiciens tomoni mpe Fally Ipupa azongi studio azoyemba acoustique, azosala acoustique. Non, tongaka bongo te. Wana mpenza obimbi na songi songi mpenza. Bongo ebaka. Obimbi na songi songi, donc c'est-à-dire nga mpo na ngai kosala acoustique eza devoir ya motu te. C'est pas de faire qui a commencé acoustique, mais abeti eloko ya kitoko, faut yebisa ye bravo, il faut kosepela nango. Esagi yo mpe ngosala acoustique, sala na yo, eza mabe te. Elobi kaka te ke lokola ye asali, nga mpe nakosala, nga mpe nakolakisa ye te. Wana okoma contre Nzambe, parce que ntango azwaki likanisa kosala, ezalaki esprit na âme. Or âme et l'esprit, c'est Dieu. So soki ocontre makambo mosala asala, moninga asalaki, okomi yango jalousie, keto comme motema mabe. Mais soki na ndenge malamu, je vais le faire. Ah, mon frère, il avait fait ça, moi je vais le faire, je vais le faire. Non, mabe te, ça mabe te. Voilà, en tant que musicien, première acoustique à Ferre Gola, jugeaki ndeni? Non, très bien, ça c'est bien. Deuxième acoustique? C'est un grand chanteur. Ne me dis pas que ezalaki bien. Donc yo mo ozo reconnaître qu'aza grand chanteur. Toyimba na ye te, oyoka te. Tiatio dembela soki oki tambwisa makolo yozongisa train ya babe Washington na rai babi babelo président dome na lile tuna ye nga aosono tika wana El Moridia cardinal aigle. Nayebi ka tika mpe na succès ya mata yo tikala. C'est pas grave, c'est la vie. Chacun aza étape na ye na escalier na ye. Soki tomataki ta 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 eke akuti nga awa, ye ake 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 na azongi so nsima, mabe eza te. Ntango so ya komi ndako ya bopapa mpe mateli ye. C'est comme ça la vie. Ya la vie, ya du haut, ya du bas. Na vie, c'est comme ça. Yango moni bana bakomi kuma nima na kuma nima. Kuma nima. Etali yo te, malembe na vie. Soki ya mata akutanga aleki ngai, ce n'est que normal, c'est la vie, chacun pour soi. Leki na ngai aza na Canada, Timba Malila aza na Canada, Nzuzi aza na Suisse. Baotambola bango mibale kaka, Nzuzi Malila, Timba Malila na Matete. Bayebi biso baya biso bamapasa. Mais mokolo babalaki, moto abalaki liboso azalaki Timba ke Canada, non, Nzuzi liboso. Nzuzi abali na ndako, bafiancé ye na ndako. Dion aya ayaka na lupangu, tout ça. Papa na Romeo kangi lupangu. Après quelques jours, eleki bambula mingi mingi te, Timba ye kobala mako Canada. Bino bokanisa eke non, lokola Timba abali, Nzuzi abalaki liboso, ye moto ake poto liboso. Timba ye kokende mpe Canada, abali awa, bamariage, abali kuna, boti, abengisi na mama. Omoni, après Timba ye kokende poto sika. C'est-à-dire elobi te ke Nzuzi moto azwaki liboso aleki Timba. Timba azwaki te. C'est la vie, moi je vis comme ça. Ça dit okokende ndenge naoloba nde vérité, parce que nakobanga ni Ferre, ni Fally, ni Montana, ni Soleil, mais nakolinga bango mpo baza bamasa na nga. Obanga bango parce que baninga bakomi évolue par rapport na yo. Baninga babeti, baosala bafeaturing na bagrand musicien. Fally asali na banazar, bato moni badaju, asali na bato ebele. Écoute, yo kondimaka lelo oyo toluka naza na Daju ye baba na bato osani mpa na biso. Bana na miki wana bazwaki epa na biso. Tonton, tonton Gibson, tonton na surtout naza na parlons plus. Tozala partout na Châtelet ye wana. Ah, tonton, moi j'aime chanter. Ah, yo oyemba nini? Tama moko moke kaka lelo naza sako lobi noti bakomi naza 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 Daju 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 Daju. Mais c'est ba grand star, faut kolobaka bongo, ba grand star. Mais oui, c'est notre fierté. Tosepela kutu nde ezala bongo mpo bana bakoya nsima basepela. Nga na kozala complexe te, nakobanga te. Par contre nasepelaka nde makambo masa baosala, mpo nayebi ke nakosala yango obligatoire. Okosalaka mosali nanu te. Kasi nakosala yango. Mais âge ekende so okoli te, preuve ane beauté diminué, parce que toyebaka mignon garçon Quartier Latin. Ah oui, toloba vérité. Ntango yo oyebanga, j'espère Flogi aza na 4 ans. Flogi d'Orange aza na 4 ans. Nga kuna na ba 2 ans, si je me rappelle bien. 2 ans, oyebi otunga te, tu ne connais pas. Mais non, ere tosala mosala avant oyamba motu, faut oyeba histoire na ye, nalandaki tout. Faisait ça 2 ans, ça dit 19 ans plus tard. Ce n'est que normal, j'ai grandi. Et là, papa, moi, on a 23 ans. Flogi, a aussi sa université année prochaine. Malheureusement, qu'il y a ce que ça va être Flogi d'Orange. Mélodie attend la Beaux-Arts, na ciment. À la deuxième, à l'université. Na moi, c'est normal, beauté, kende, kita, c'est normal. Papa, mais c'est la Ça va. Ça va. Merci beaucoup. beaucoup à Champion Moulumba, merci à Champion Wadol et merci à Papa Bovik Maswa. Naseka kaka mpona oseka, voilà. Ah non, émission oyo ezekende déjà bien, bino mo bozomona. Mais esolo nini r bamona yo grand musicien, bama ex musicien ya Quartier Latin oyo abetaki mpe ya cartonnaki, bato bazoloba lelo ozotambola na nzela, okuti bato bakompare yo na bina file? Bon, soki nalobi esalanga, ekosala nga mpasi. Nzambe aosepela te soki nalobi ke ah, ça me fait mal, hein. Comparer Gibson na bina filet, je l'ai vu déjà deux fois, mon frère, mon collègue, mon petit. Je l'ai vu déjà deux fois sous mon moke te, juste ka façon de parler, hein. Po moto azokamba bato asu petit te, mais aleki na lingala so na bileki ezala mwa bien. Leki na ngai, collègue na ngai, frère na ngai, eza yango mabe te. Omoni mutu oyo azocompare yo inférieur na leki, faut bana moto yango aza na éducation nini, aza na bagage nini? Te, wana bakompare bino na ndenge ya miziki te. Na ndenge ya miziki, nasala bi yango sikoyo. Toganyaka vie ndenge moko te, vie na ye eza ya ye. Mais pour moi, il faut s'attendre na nyonso oyo okomela bino na vie. Eza fierté ya musique congolaise, na musique ya bacongolais, biso ya Congo. Bon, comparaison ezalaka mingimingi epa na biso bacongolais, po nayebisaki, je sais pas, Papi Mboma ou Willy Kayembe, je sais pas, bosolaka bien so natangi bakombola moko. Oh, pourquoi pas, oza libre. Motu moko atunaka likambo, nayebisaki ye: est ce que américain moko akolobaki Rihanna aleki Greg David? Taka Greg David na ba 90, non, 90 te, 2000, 2001, Greg David, Rihanna azalaki wapi? Mais oyo ya Congo, oyo ya Kinshasa, tokendaka mpenza na logique. Oyo ya Congo, esprit kino ezalaka toujours. Voilà. Donc faut bacompare esprit kinois kaka yango, parce que mpo avance, oavance ndenge nini so tocompare yo te? Soki totieli anniversaire te, moyen koavance eza te. Eza ndenge moko ya biso na chronique toomona. Soki tolobi ça, c'est ça, c'est la kinoiserie. Kanda te na kanda kanda, somo trono Somali o peuple congolais, nalobi. Ngo ozozongisa bato na baépoque wana, esanga nde mpasi mama ndenge ozongisa bato. Parce que nzembo oyo eza ngo kanda te na kanda kanda, somo tro tolobaki wana. Explique na bandi baolanda te, c'est la honte. Faut boyeba nzembo ndenge loba nini. Kinoiserie, c'est une insulte. Faux esprit, keto, okoyanga nwa na kati. Makambo eza na kanda te na kandakanda, somo to na Somali, nyonso eza na kati. Keto, motema mabe, jaloux, complexe, kinoiserie, yango wana nzembo wana. Comprendre motema mabe na mutu mpo omoni bina fidele, soki omoni nani, omoni Robino Mundibu, Frere, kanda te na kanda kanda, somo to na Somali, nyonso na kati. Barobino Mundibu ba 6e génération. Omoni mutu, c'est pas ça, c'est pas ça. Bolingo yango te, ma sœur chérie, je te dis la vérité. Mais na kati te, c'est comme si yo okenda poto, yo ozalaki na besoin asala musique, tovandaki nani? Zela, okendanga mbango bongo te. Tozana awa, kendanga bongo tongo dévier. Te, bon, tokende kasi. Tozana awa, faut tolinga, tokóma bato moko, tokoavance. On est divisé à 80 eza sisa Kongo. Tobenganaka te, tokutanaka te, tosololaka te, tokomalaka te, tololaka te. Ye sobenga nani arépondre te, loba no bato ya kameli liboso ya caméra. Jamais de la vie que tokozwana makambo. Nabengaka oyo balokomona te, je peux pas. Est ce que obenga da Fally Pupa? Fani oyo tosala baclip ne file, so obenga ata Fally non dicap, tosala no eloko moko. Ye aza frère nanga propre. Est ce que sobengi ye? Tobengaka. Est ce que sobengi Ferre? Bato bato baotala biso na TV, bamonaka yo oyebi te. Sobengi Fally, sobengi. Oka toyeba so na featuring, soki bakozala to te, sobenga mpo toyebi bokoko solola bino. Tomonaki yango meme epai ebola te na Ferre, basololaka na Ferre, mais mokolo abenga Ferre na featuring, Ferre aboya na ye. Yango moni toke, faut toyeba, parce que toza wana mpo na bino, toinforme bandeko. Mais oui, c'est notre travail. Oh, travail. Soki songo osala. Makasi. Pardon, madi. Musique, faut anniversaire aza, soki anniversaire aza nde boko avance. Anniversaire, afa anniversaire. Anniversaire. Anniversaire akosala, olobisanga monoko loba te, mozo bebele. Donc anniversaire akozala, mais na modèle tokende na moya te. Faire attention. La musique na biso. La vie, la vie, c'est très compliqué. La vie, c'est bizarre. Yango moni nzembo oyo nayembi. Faut bato balinga bayeba yango. Yango nzembo makambo on dirait nayebaki. Nga moto naza na makambo na nga, bazoboya ngai. Nga moto naza na biloko na nga, bazoboya ngai ye. Nga moto naza na kimbwamba na nga, bazoboya ngai ye. Nga moto naza na bachose na nga, bazoboya ngai ye. Nzambe na nga, nasali nini? Franchi Bundula, petit na nga, Franchi Bundula idolo, komitungisama na te, petit frère propre. Makambo vie na yo azoloba. Semblo Matama Pompe, président Semblo, Guy Wabanko, Joël Killer, Boubou, c'est ça. Alino Sene scénario bileli. Donc on nzembo oyo ezoloba nini? Blaise Mapuya. Est-ce que bakoyamba yango? Mpo bino bamusicien bosalaka musique, mais bozalaka makasi na promotion te. Likambo ebomaka bino ezalaka nio plus promotion. Oyebi bino bien, mais promotion eza te. Nazalaki makasi na promotion te, baola verbe ozalaki makasi te. Bamusicien nyonso bozalaka bongo. Bango nyonso te. Bamusicien so bongo, musicien ma nzembo ebeti sera ama makasi na promotion, parce que tomona après vandi même pas Déplique, po ma Déplique ebeta bavrai nzembo, mais promotion eza te, eza eboma ye. Biso na Congo toza na baproducteur te, toza na bato oyo mpenza ke asoutenir artiste aza te, aza te. J'ai fait mon album moi-même tout seul, dans bango clairement, et j'ai traîné monga moko. Soki tokomi na baproducteur, bato bafinisa baartiste, nde tomonaka banzembo oyo bakomi okumisaka tous les jours ke non, musique yo oke na boîte kaka yango beta kutukutukatakakata kutukapitikindikitikitimpitiki, ebeta na baradio, baokumisa wana eza musique na biso bazwa bandundu. Baoyebi oyo musicien local pamba ya luka makambo oyo. Non, biso toza bamusicien local te. Musicien oyo atambola monde entier, bazolongola na mboka na ye, azokende beta na pays étranger, azwi visa, il faut le respecter. À cette époque là Na époque te. Tozoloba lelo. Mingi oyebi te. Sikoyo Toyebi, parce que tozoloba kilelo, lelo eza kilelo, tozobeta lisolo ya kilelo. N'importe wana otambola monde entier, c'est comme si boza bamusicien, botambola ba monde entier. Tozomona même Sandra Linda, danseuse, atambola monde entier, lelo te vi na ye ekomi, c'est tout à fait normal. Oyebi te, nga namoni yo mpenza oyebi te. Preuve ani tomona? Yo namoni yo oyebi te. Toyeba kaka. Makambo esalema 2018, oyebi nango te. Kinautaki Zambie, kinautaki mboka. Na orchestre to yo moko? Na orchestre na ngai ko njidika moko wana, njidika moko. Omatisi mpe bango avion, bakei. Mawa kasi yanga kanda te, na kanda kanda asekale ngai ye amonga eloko te. Non, toseka te, eza juste émission tozosala, toseka te. Eza mpona bato bayeba. Omoni bato balingaka bino tellement mingi, bazalaka na besoin bayeba est ce que gestion nanga komi na niveau e. Bato mosusu bamona mpe kala, amona yango lisusu te, mais ere amoni oyo esali ye plaisir, esali ye esengo. Omoni Otaba baimage, image. Obeti mpe concert plein mpenza, fo toloba eza baplein ebak te. Attention, neti oyo nabetaki. Po toluka mpenza eza ma baplein. Oyo nabetaki le 14 février na Bangi, ezalaka jeudi le 14 février, navoyageaka vendredi, nabeti samedi et nazongi dimanche soir à Paris. Oyo ya yo moko to baoyo? Nanga nzoto oyo, chéri, zongosa nango nyonso oyo olima misa na Bangi, bomanga na elengi meko, bomanga na mosuni te. Tozela baimage. Musée aza wana, Hervé aussi aza wana, opesa biso baimage. Je crois tokotia yango na kati. Doka bomanga. Nabomi yo te. Kufa nanga libela, ntango molimo ekozonga na koyebaka eza makambo ya nzoto e, nzoto na ngai, nzoto, nzoto chéri, nzoto, nzoto e, nzoto chéri, sele sele. Non, tolongwa nde bamakambo oyo ezovalorize nango musique na biso te. De l'autre côté, baninga bazo koavance, parce que bien sûr problème ekozanga te, mais côté moko boye baosala effort mpona kiti na bango ekende liboso. Comprendre, otala musicien moko, otuni banda une année, ati kobenga ata musicien te, à part musicien na ye moko, ta mosu mpona mosala ou l'amour. L'hypocrisie. Tovivre na bolingo te, il y a pas l'amour entre nous, l'hypocrisie. Omona moninga akokosi anniversaire ata mosu ya mwana, ata ndeko ne moko, collègue moko kongola akoya te, ka baproche nde bapire nde bakoya. Voilà, merci beaucoup, merci. Tokomi na biso déjà kochite. Question oyo nabaki mokolo na mbono funa tuna yo, mais Kofi reconnaître que Fally Ipupa numéro 1 na bino? Pas de souci. Mais boye ebele nde na reconnaître ka esere moto aza fierté ni makasi. Tout à fait. Ye bozo ndima na yango. Omona boya poani ye moto alobi, kuna aloba nini nakoyamaka papa alobi. Mais boye ebele ovandi, olandi ke papa alobi ke Fally Ipupa aza fierté na ye, il faut egene bino boza tellement ebele. Egene bato mosusu, nga toyoti kogene ngai te, jamais, parce que toza bana oyo tobotami musicalement, tobimi na Quartier Latin. Nzambe mutu adirigeaka vie ya mutu, nsima ya mutu. Mutu nyonso abimaka nsima, même yo nde toza no boseke, ezalaki na mutu moko abranchaki yo mpo obima. Oyeba na boye, okutana na ngai, oyebi komo obengani nga mpo ozwa ngai, oyebi komo oluka numéro na ngai. Donc oluki numéro na ngai nsima bambela, tout ça, banini mpo rejoindre Gibson. Donc ezalaka nsima motu. Donc Nzambe adirigeaki vie na biso. Na kati ya kodirige vie na biso, abili yo jour no eza boye, ozala epa na ye jour no boye, jour no boye, jour no boye. Soki Mopao vie nanga Quadra, le guide, alobi ke non, Fally moto asala fierté na ye, mabe eza te. Lobi akobongola numéro 1. Oui. Bino boza wana bagrand chanteur, nasoki yo megene. Eza mabe te. Lobi akobongola maloba. Akoloba yo. Papa Mbape alobaki po tosala fierté na esengo na bemene ya comprendre Fafane Molokai mpe à son homme, grand frère atotika biso, bakunda ye ce week-end là. Misia monene na Viva la Musica atotika biso. Et puis tokundaki misi na biso ya Quartier Latin, grand animateur Océan Mbala, totika biso. Donc du coup, lobi ntango amona Gibson asali susu ya minene, amoni ke ah, avalorize ngai, aosala lokumu yanga Koffi Olomide. Donc ce n'est que normal. Moment oyo Fally, lobi ozala Gibson, lobi nde ozala Kusa, lobi après Soleil, champion du monde esthétique Titina. Donc Lola Mwana, toza ebele. Donc eza temps na temps. Si c'est lui, pas de souci. Ite pourquoi akumisaki ye, lobi abongo na maloba akumisa Gibson. Wana yo moto olobi. Bon, toyebi te si c'est vrai. Tozela nono bimisa. Nzambe te. Te, toyebi te. Wanga mpe na ngai nalobi te, toyebi te. Azoyebisa mpasi na miyebi papa basini okata bondeni. Tika biso, yo ngai na toyebi te, moto ayebi Nzambe. Ngai azoyebisa yo, lobi lobi akobongola maloba abi ah, mwana nga mosusu ayesu mabe mikolo Gibson mwana yebi tina kosila mokonika apeti bazoningisaka mokili peti nayebi te peti. Kala oningisa mokili te, kala lelo oningisa mokili. En tout cas te, kala ere olongwe Quartier Latin, oningisi mokili te. Nalobi ere olongwe Quartier Latin, kati ozela na oningisa mokili. Nde siko te. Merci beaucoup. Nga moto aza na makambo na nga, bazoboya. Baboya kaka. Moto aza na biloko na nga, bazoboya ngai ye. Nga moto aza na kimvwamba na nga, bazoboya ngai ye. Nga moto aza na bashose na nga, bazoboya ngai ye. Nzambe na nga, nasali nini? Nzambe na nga, nasali nini? Yimbe fino nzimbo Ferre Gola moko. Compliqué te. Bato mokili nde baza mabe. Moto aza kaka moto e, kolinga moto pasi. Yimbe fino nzimbo Ferre Gola moko. Moto wana bobandi liboma. Tobandi liboma. Na ndeni na kati ya émission nakende na po tu penses à jouer avec moi. Okasi yembela biso. Yo lobi bosola bamusicien nyonso, omei mokono mabe. Ferre Gola ese yobi yembela nzemba Gibson, oyembela biso. Olukake bato batala asalaki polémique. Polémique eza te. Po mokolo moko te Ferre ayema nzembo nanga na TV. Bon, c'est mon ami, oluka se problème na kati te. Nayebi te mikolo otelemeli Ferre yango soki po nini, nazoyeba te. Bokomi komi kaka Ferre, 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 Ferre. Okotia mompanja. Bokomi kaka nyonso Ferre, Ferre, Ferre. Botelemeli nini yango? Asali nango Ferre, asali nini? Acoustique nde makambo. Nzambe, vraiment, oyo banga na ye manzembo Ferre, ata ye moko aza kosepela te. Nayebi siko. Ata Héritier Watanabe oyo oyebi, petit frère na yo. Petite sœur, un peu de respect, s'il te plaît. Ouais, to se respecter. Nga respecter yo ndenge mabe te. T'es ma sœur, tu m'as appelé, tosala émission. Soki mosala biloko ya bongo, okoma mérimiser nga, c'est pas propre. Par rapport à nini? S'il vous plaît. Baza bandeko na yo. Ye moko lobi ozalaka na problème na musicien te. Toswana te. Te, nga na oswani, surtout invité nazo na pasi. M'appelle, écoute, soki nayebaki obenganga mpona makambo na nanga te, sincèrement, au nom de Dieu, soki obenga makambo na ngai ya te. En tout cas, j'espère que bamisi mosusu bato bamoni bobengi ba bakoya te. Donc pesanga respect oyo nga na opia. Baza bandeko na ngai. Héritier, c'est mon frère. Mokolo moko talaka na TV, Héritier akoyembanga. Mokolo moko te Ferre aleka na TV, akoyembanga. Mokolo moko te Ferre aleka na TV, akoyembanga. Mais moni nga na kiti na yo, yemba nzemba Fally, nzemba nzemba Ferre, yemba nzemba na non. Biso Fally. Tika biso tranquille. Ngai nasalaka baémission ya boye te. C'est mes amis, c'est mes frères à moi. Voilà. C'est mes collègues. Donc merci beaucoup. On s'arrête là, s'il vous plaît, s'il vous plaît. Et là, juste ambiance et émission, c'est pas de polémique, mais c'est l'ambiance et émission. Soki nayembaki yango, osepela. Ah, quand il va sepela, parce que omoni yo moko lobi ke na monde de musique bozo ko avancer te, parce que bozo yokana te, bomoko bokoyokana ku, c'est trop dit, bomoko eza te. Omoni yo moko olobi, mais heure so bayeta so osali yango, omoni Gibson azali na problème nanga te. C'est simple. Attends, s'il vous plaît. Il y aura le temps. Conscience ya moto moko na moko ekozonga. Là ça va. Ekozonga nanga amoni ke ah mais aussi tosali nini? Donc to précipiter yango te, totika yango na maboko ya Nzambe. Omoni, to eza yango gravité na voiture na ngai soki okoti keti na ngai atambola yango ya jaune wana omoni wana. Keti wana taxi jaune. Oyo atambola nango, okuta banzembo bandeko na ngai tuna yokaka bango mpo nayeba. Bato tamo mpo oza na chauffeur, yo moto omema te, chauffeur namemaka yo po respect ezala. Yo oza oza patron, wana chauffeur oyo oyo ngai natambola nango te, oki te, oki te. Eza ogi toza patron, kolinga teke bato bamona teke lero oza na eloko te, oza na mbongo toyebi. Après awa tokozwa te mosusu 50 $ ya transport na biso, c'est tout à fait normal. Ya confinement. Mbongo esani batelefone ya cher lokwabu, en tout cas. Voilà, donc du coup problème eza te. Nga na kosalaka epa na bino to boyede biso, bino bachroniqueur na biso, bapanza sango ya mboka Congo, boyede biso pour que tozala na baignorance te. Makambo oyo nde motu ekotisa mpenza division ya kati. Omo ntango otala aboya koyemba, aboya kosala bo sikoyo nayembaki nzembo affaire oyebaki na yo te. Oyembaki nzembo oyo boyembaki nai na série latin, kasi donc yo nde ozokomisa yango polémique. Nga natuna teke frère na yo, ndeko na mobali neti nga, bosoyebisi ngo biloba likambo peut-être terme mosusu. Diva Mbela, nakoloba Diva Mbela, c'est ma sœur chérie que je l'aime bien. Yo oza bajournaliste bande mwana biso, yo osaka na monde oyo. Merci beaucoup. Donc comme ina suka, mot de la fin et puis bambote na batutu. En tout cas, mbote mingi na Mais je crois que c'est une émission, non? Hein? C'est pas une émission. Non, ça va, ça va. Kapa kaka oyo banga yemba banzemba master. Olimbisi leki na. Nakoyemba na ngai. Olimbisi leki na. Olimbisi nga leki na. Non, même pas, ma sœur, t'inquiète. OK, merci beaucoup. Écoute, nakoyemba na ngai, je donne l'amour. Mais bango bamoni ke ah, monanga danger. Danger. Naleki, zéro ce qu'ils disent. Nga banga na mutu te. Mais yo opesa bolingo. Ya okanisaka yo obanga ye. Oh, toi tu donnes l'amour. Oh, ça dit on est différent. Donc nga naza na façon na vivaka. Yango moni ke pour éviter, toi tu donnes l'amour mais on te donne pas ça. Ça ne sert à rien. Tu parles de toi, je me casse. Donc c'est tout, voilà. Donc du coup, directement mbote na Patrick Malavengi, Salo Bunker Matonge, Didier Axel, vraiment merci à toi. Masala ngai Lievin Ndongala Ndonglish, père abali Fanto. Ndonglish production Lievin, mbote na yo tona mama douce. Mbote na bino ya trop. Nakozonga mbangu na komona Adelar Miloko, vie na ngai Dede Mabiala ya Sera Kiyama, sœur na ngai ya Bandal. Mbote na yo ya trop. Bibi Shimanzola, petit na ngai, mbote na yo ya trop. Dorcas Divula, masa na yo. Dodo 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 Dorcas. Faut bolokoko. Dorcas Divula, mbote na yo ya trop. Tatiana Lokolo, mama CC, allo Paris 0033 Roberto Cavalli. Mbote na yo ya trop. Centralisation de Paris, Sandra Munzila. Mbote na bino ya trop. Donc bato badéconfine biso kaka kongo tobanda. Marquis Chimanga, masanga ya bobosaka to Adelar Miloko, ndoki ya mandefo ya pembe, mbote na yo ya trop. Et puis à tous mes amis, même si j'ai oublié, mais c'est pas grave, on est toujours ensemble, on est là et puis voilà. Voilà, merci beaucoup Gibson, merci na batutu bozala qui branché en direct à Congo Température. Et za te ke commenter buzo bande bo misana non, asali pe à répondre mututa fingi mutute asali alobi o esengeli ya roloba. Merci à maman Rosette la fleur d'amour, merci à Ya Papine qui n'a porte-monnaie de Dieu, champion Wadol depuis La Rochelle. Merci à maman Florence Nekina Mawete. Merci aussi à papa Bovik Mansois Lambert Kouka de Paris, Chantal Elonga et puis pourquoi pas à Fanny Boto, hein, Fanny Boto, à Charlie Kunga depuis Paris. Merci à vous. Merci à Mouzé derrière la caméra. Merci na Abatoutou au Bozala qui. Oyekola. Et ça bien. Yekola. Merci beaucoup. Pardon. Écoutez, pour la prochaine. Mon entier, botalelanga. Congo température, ya maman Rosette la fleur. Nadambu.